vous avez chaîne ya Maman Pati la belle. Masola Sika. Masola Sika. www.com. Voilà. Wana ezali masolo ya Sika. Ezali chaîne oyo et le barana solo. So vous allez collaborer. Walou. So vous allez collaborer au les gars wadi. Lelo tozali bongo le 5 mai 2018 na yambeli bino papa na biso oyo azali bongo directeur ya bureau politique ya BDM oyo tobengi yango Bundu Diamayala bandeko na ngai ezali mbala ya liboso te ezali deja mbala ya mibale yango oyo mpona kutana lisusu na papa na biso toujours grâce ya Nzambe apesi biso vraiment mokona lelo po nakutana na ye tokoleka na lombango na kopesa ye mbote sita mbote na yo ndeko na biso Pati ya bele na tondi botondi mingi na ndenge lelo kanisinga oye kozwa lisusu ba explication oza na besoin matondo mingi mbuta sita soni zeno okotalisa biso santé ya BDM na tango oyo banda ozwa charge nango ezali boni. Non cher santé ya BDM eza malamu tozoko koba parce que mutu na mutu tango andimaka ba responsabilité na ba organisation au sein du parti politique va fixer objectif oyo akoki kosala donc ngai ba responsabilité na ba objectif oyo mokonzo apesaki nga ba charge oyo apesaki ngai ezali komema parti na pouvoir pe parti ezala populaire pe mutu na mutu oyo alingi kokota na BDM il faut ya kokota congolais nyonso oyo alingi kokota na BDM il faut akota na BDM donc jusqu'aujourd'hui en tout cas na moment où nazo ibisa santé za très bien santé za te ke au parti non mais en tout cas tozo kokoba parce que yemoko ne monanse mazo continuer ko lengi sa biso nyonso o tozana katia Bundu Diamayala poto ke ne liboso. Matondo mingi tokokota na masolo na biso na kozonga na masolo na biso kasi ya mboto banda na ko féliciter vraiment mbuta sita soni nzeno na musala zali kosala oyo vraiment batindelaki awa na kati ya mboka ya mondele batindaki awa po aya kosala nini atalisa projet ya société ya BDM na libanda ya mboka kasi na utaki komona mikolo sili esilaki koleka donc ezali ba lettre otindaki na epa ya pape na Vatican pe otindaki lisusu ba lettre epa ya ministre ya affaires étrangères o ya mboka tozalia na kati na Belgique mbuta sita vraiment musala na ezali komona na oyo ngai na ko féliciter o pona zali ko féliciter yango ba lettre on surtout ba démarche surtout o zali ko sala a on libanda ya mboka pour soutenir yango ezali boni matondo mingi na uti koyebisa yo ke ngai nazwaka jamais initiative soki wuti pa ya yemoko mwanansemite omoni c'est apesaki programme wana pour dire que biso tozana besoin ya transition sans Kabila. Or mutu oyo asengeli asala transition wana o azali ki akozala naître l'église au milieu du village ezakaka Musengo. Or Musengo azana problème na Vatican. Selon ba information nazana ngo problème za nini pape alingi kotika yete. Comme papa lingo tika yete faut biso ba congolais tout ça la pression et pas ya pape pour que atika Musengo po a aider biso à ça la transition pour to kene
na ba élection yango wana mukanda na tindaki memo eza wana. Alors tango nga na bengi na ba relation na biso toza nango na mwa bato bazaka kuna na Vatican babisi biso babisi ngira non président soko lingo sa po babenga nga président mingi baza kuna baza mingi pa na utaki abi président soko lingi memo na yo ezala bien considéré, il faut payer au kamata lettre le même mémo mais comment lettre na gouvernement belge pour que bango ba soutenir démarche wana. Omoni normalement ba yebisa kinga lisusu ba pesa kinga batio na zoko sala fona sala yango potokolo bango lisusu na ba médiaté parce que yomoko moni ba mosusu ko ba lobby ale ba profiter na ndenge na bango po ba sala oyo ba koki ko sala sans ba ye ba ndenge ya ko sala lango. Donc yango wana lettre yango wana totinaki ngai idée même na mutamutu monansem idée ezalaki kaka totina na Vatican to senga na pape atika Musengo asala transition. Transition sa kabila. Parce que biso ba élection oyo toza kuna na katité. Mais kuna tango lettre commis na Vatican, ba benginga ba lebité comme aux à Bruxelles wana comment le même lettre comme la gouvernement belge pour que bango ba soutenir des marches yango. Yango na comme la qui peut ministre des affaires étrangères lettre yango yo na accusé de réception wana wana enzande copina yo. Voilà. Oui, dans lettre adressée na ministre des affaires étrangères ya royaume Belgique. Memo eza na kati déjà kuna. Memo pe ezali. Oui, kendiki na Vatican. Obendi Yayo. Voilà. Oh, il y a Vatican. Oh, il y a Vatican. Oh, il y a lettre eza mibale. Omoni oyo ya balubaki na ngai memo onga na tini na Vatican. Yango oyo. Alors, mena balobi memo wana il faut du moins yango kaka olioko ba lettre mususu et pas ya gouvernement belge, hein? Comment kaka lettre ya transmission pour na gouvernement belge et soutenir nani ba nani wana ba action wana yango wana nde document de yango wana bande ko bino nyoso bu sili komona lettre yango yo na ebite soki obendaki eza lettre mi bali na kati moko asindaki epa ya pape moko na ministre des affaires étrangères et Belgique. Donc c'est-à-dire poursuite ya lettre oyo eza déjà connu. Mais oui. Intéressé penango aza déjà na yango. Parce que ninga na utu ko yebisa yo que problème ezo ko se poser na pape alingo tika musengo te alingi te aboyi. Alors il faudra que biso ba Congolais ba tutolingi asa la transition sans Kabila de biso ba tunyonso oyo balingi ke musengo azala tout ça la pression pour que papa andima a libéré musengo pour asa la transition. Sinon en tout cas je pense que Tisikoyo a joué nos décisions pour libérer. Matondo mingi na uti ko tuna mbuta sita soni santé ya BDM aussi ko talisa biso na kati ya Bundu de Mayala ezali eloko donc santé ya Bundu de Mayala ezali OK kasi to uti ko mona ba nungu ezali koleka mikolo sila koleka ba nungu ezali entre équipe ya mbuta sita soni na équipe ya coordinateur ou asili ko vanda na kati na Belgique en tant que directeur ya bureau ya bureau politique ya ne monansemi solution eza nini po ete ba nungu oyo esila oyebi eza mawa parce que normalement makambu oyo tokwa kolobela kango na ba télévision te parce que eza faute na biso te eza faute na bango moko conflit oyo
oyo nga na kuti conflit oyo depuis Maziko et Kabwana. Les gens ne se sont jamais réconciliés. Oyo a souhaité de sali 3 ans. Donc nga na kuti conflit wana. Alors, ngai tant que chef, je ne peux pas nakamata par ya groupe moko boyi. Sina yebisaki yango awa tango nga na komi awa na Belgique. Mutu aliboso bapesaki ngai numéro ya téléphone sina lobaka ngombala na mbala eza mutu okuti kotanga na benga ye azozwa te azodécrocher te na bengi mutu masamba na pesi numéro na ye abenga ye ayebisi ye akoki kokolabore na bato ya anerte wana nayebi ye te ye mpe ayebinga te ezaka plaisir ya koloba ya ko collaborer na moto anerte na komi bayambaki ngai na episaki bango projet nazalaki nango que faut parti ezala na ba représentants partout. Il faut tous se mettre autour d'une table pour tout ya ba représentants. Na salaki ba liste je crois na lobaki yango da awa ba kombo na tinaki même mutu a uté ko loba lobby aleka ki lobby. C'est ça au moins dans la vie nous devons être honnêtes. Moni to solo na ye akomaka mukana liboso je n'ai pas répondu voilà nani mais président comité de sage mutamputu lusembo akomela kinga mukandate so tangi mukanda wana nazalaka nango ezama wa tout ce que j'ai retenu là-bas ce n'est pas tous les tralala mais ngana za mungizila na katia bundu de mayala na bedeka donc ngana za mukongo na Congo de Ntotila na botami na Congo central comme na botami na Congo central na zamu Congo deuxièmement mu Congo ngamo na zamu Congo donc quatrièmement na zana kati ya royaume ya Congo central. Donc quand on parle mungizila ça signifie quoi? Mais na lingaki ko répondre yete parce que d'abord azandeko après yemoko pa pesa ke ba justification na ye na kati ya radio j'étais très content. Puis je commence à bénir tout cela qui naît de 20h à 1h du matin. Ngana koko sala eloko moko te ataba nomination na salaka ce qui liste wana na tina ngona kisasa te d'abord nga bakunzi na nga ezali président vice-président ce qui ne lina sala likamuna senga kana bango na tina kana bango. Donc nyungu ozoko yoka wana ezaka ka nyungu ya bato ya mauvaise foi sina solola kana yo yango déjà mais bango baza kotalisa biso balobi ete yo sili koloba sikoyo ke bango ero yaki oki kokuta ba désordre awa mais tolandi maloba ya mbuta putu oza bongo président du comité de sage asili kotalisa biso lobi ete désordre ekoti à partir mbuta sita asili kotia makolo na ye awa okoloba boni mais ngaite mais moni ba personnalité mususu ce n'est pas beau pour na kolobaka bakomo na bango na makamuta mwana nsemi ye moko autorité morale ya parti initiateur ya parti alobaki que désordre o ezana potokuna bato bazo salango baza bato kisasa kuna bato nde bato bazoko pesa mutu makasi na bato baza na poto parce que lui-même était vilipendé na poto na ndenge bazoko vilipendé ngai. Donc là je crois que ngana ko sala donc ce oti ba représentant dans chaque pays et ça des autres. Est-ce qu'il faut vraiment ce que moi sinon yebi ko lambate ou banda ko loba makamuna na libanda que non moi sinon nga yebi ko lambate en entendant oli akabilo ko wana surtout que ngai na bani ko sala ba désordre surtout que sur le ce n'est pas nécessaire ya ko comme déjà na yebisa ki mutamputu problème wana etali directeur du bureau politique te abenga mutanka elu kwa nzambe na bango bayokana ngai na sinaka kaka so bango ba proposer ngai na sinaka soki équipe ozo lobela wana bayokani na bango po baza ko samela sika moko omoni
tant on va inviter qui na Suède mutabenga ki bato Suède na kende kuna te parce que naza kesa te naza mutu aner et ça bango pena ke kuna ba ibisinga eloko te nazongi na ba ibisinga eloko te sauf tant to yokuta na bango na Skype ne babandi ko ibisanga bato wana to yoka na bango te mengai na ya makambo ya koloba ona yoka na fulani te etalinga te. Moi je veux que tout le monde se mette autour d'une table pour tout ça la musala ya parti. Mais vendre sika moko la mesa moko ne usala mankan. Mais eza ngana yebisa ki président comité de sage o wuti ko landa wana yebisa ki ye abenga mutamputu ayebisa batu na ye bakutana na bango po bazaki ko samele sika moko te. Bango na bato nyonso ngana tia baza ko samele sika moko. Ba il doit se mettre autour d'une table ba du solution ba yokani na bango ngana za na problème na équipe wana te na za pe na problème na bato na sa na bango te. Sauf na ibisa ki bango. Le coup la ngasi na nommé. Bolingo ko pesa ba komo na binote. Ce qui est commun na litige et que na comité de sages litige. Donc bato ngana ti bango bato ce que bolingo bo harmoniser na bato déjà ngana nommé. Pour la ligne mais conflit za wapi. Eza kaka c'est comme ngana lobaka eza kaka incompréhension na bango. Incompréhension ya incompétence parce que mutamunta uti ko lobato respecter statut. Est-ce qu'il y a vraiment na oya lobby na kati ya télévision wana ke ba respecter statut. Est-ce que ngai étant que directeur du bureau politique na bana ko loba manquement statut wana. Mais na point on a ko respecter statut na Congo dieto 3316 basili kotali exception na kati ete mbuta sita azali chef ya bureau politique oyo ozali awa pona kotali sa société ba projet ya société ya BDM Libanda bande ko mingi ba lobi ete non il faut mbuta sita ozawa na te pona ba nomination pona ko nommer batu en tant que ba cadre ya parti mais ozawa na pona kotali sande ba projet ya société ya BDM Libanda. Merci. Donc yo oza ko sala musala oyo eza le contrat na statut à parti. Merci mingi na question na yo. Nazana ba nomination awa o musala nga na koki ko sala te. Ya ezali collectif des avocats. Pourquoi nga na tiango? Est-ce que ngai penga étant que directeur du bureau politique il faut na ko nomaka ba avocat? Collectif les avocats mutako sala musala wana ezali secrétaire national chargé de la justice na parti. Eza musala na ye? Mais pourquoi nga na zo sala ngo? Mais parce que na kuti na kati ya parti loko mogezate. Alors il faut qu'on paie sa modèle. Il faut qu'on paie sa modèle. Et étant que directeur du bureau politique, étant que peut-être envoyé spécial, il y a mon ensemi. Mais place Bafaye Ezali qui va combler ça. C'est le chef. Mutumoko nakuti awa aza soda. Okoki kutu na ye un jour, soki batini comme na yebisa yo yango déjà. Que quand le chef d'état-major général basali plan ya guerre, hein? Tant que na kati ya guerre kuna et que ba donner changer le temps ya ko sala plan de guerre et le temps on na guerre mais le commandant atuna ka le sous général na ye commandant kuna to sala nini anantana bazobeta masasi. Il doit d'abord faire quoi? Défendre d'abord le pays où physiquement basoda na ye. Et j'ai toujours dit un bon commandant au front c'est celui qui fait moins de pertes. Pourquoi bango balingi ko lobela ona citati mais ezaba manquement grave oyo ngana uti ko lakisa yo oyo na sali siko bazo yebisa ngali susu na ba chef na ngai na sala collectif ya social mais oyo eza musala ya secrétaire national chargé de la justice ya ko yeba ke voilà lokola oyo na utaki usala na kati ya kisasa tozana 10 avocats lise yango uti. Attends. Na yebisa yoke makamwa na bazoloba siko soko ba lobi ke toke na ba détail toko kene na bango na ba détail po bango moko ba yeba pourquoi monsieur Joseph Sitanso Nezeno fait ça
je le fais parce que ba manquement ezali grave. Donc ko bango ba moko ba lobby ke to bana ko loba makambo wana to ko loba makambo wana très très bien. Un collectif des avocats, je ne sais pas où est-ce que je mets ça, il y a cabinet nangai, il y a voilà, yangoyo. Au moni, nous avons des avocats par exemple, voilà. Na ville de Kinshasa, baza 10. Na Kimpe c'est baza 3. Na Inki c'est baza 3. Na Boma baza 3. Luozi baza 3. Non, c'est pas compléter que ta on na sali yango. Na ibisi directeur du cabinet nangai a entré en contact ou na secrétaire national chargé de la justice ou na yemu secrétaire général na biso parce qu'il y a avocat. Balobi na bango makamusi tazo sala etali bangote. Mais etali bangote ndenge nini parce que avocat wana bako défendre ngana zalaki na dossier na ngana Vodacom, j'ai un avocat qui a défendu ça, c'est au gagner procès. Mais ba oyo ba avocat o ngana zokotia, eza ba avocat ya parti. Soki na sali boye, eza pe forme ya ko recruter batu. Parce que nous avons recruté les membres comme ça au sein de l'UDPS, qu'on peut s'abango ba fonction. Alors vous avez 31 avocats au bazan à disposition na bino, il y a parti. Bolubino, Batouana Baza Batouasita. Mais il fallait tout respecter statut. Il fallait alobanabiso règlement intérieur et statut et lobby boni. Pongana Sengango et pas secrétaire général nabiso. Exact. Carte et ça l'a quitté. Nani oyo nani fiche exact. Aibisa kingai po bango balingi makamu nyonso. Toloba, sauf que tu ko loba nyonso, yangona loba ki ketala, ça ne sert à rien. Yako provokaka batu lukula ngai na moi expérience na zanango na bisika nyonso na leki na yebi makambo ebele na bomba ka epe ebele parce que na yebi ke o soko na lobi yango ezoko détruire o ezoko tongate yango wana bato ba yebisi oke ngana zoko kota na ba compétence ya bato oyo na koyi ko nomete mais ta ngana komaki awa ta ngana komi awa ba nomination boni ezalaki na envers c'est awa est-ce que comité ya bunu de maya les akuna donc parce que au monien kondima ba fonction eza bien mais ce qui est important au côté na kati ya ba fonction wana au sala ne musala parce que même quand on dit porte-parole ya Amérique na Europe mais Amérique ils ont 52 pays et 52 États pour aller là-bas pour contrôler ce qui se passe là-bas mais tu dois avoir des moyens yo kanisi ba parti mususu lukula IDPS biso to tcheke ba représenter partout na tuza bazoba il faut tenir aussi compte des moyens. Parce que quand vous n'avez pas de moyens, mais vous mettez les gens qui doivent parler au nom du parti. Tiens, yango musala na zoko sala parce que batu wana o ngana zoko tia bangonde batu ngana zana mbonga au Kenya États-Unis représenter azaku na l'hôpital la projet de société na biso hein. Vous êtes responsabilisé pour que vulgariser yango. Musala ndi yango wana. Musala ezalite kaka o bo cotiser mbongo, bo tini na batu azaku na après sans suite. Non. Moi, Moussala Ongana Ndimaki pa mon ansemi, il y a comme ma parti. À pouvoir que le parti devienne un parti normal, aux à la catholique, aux à la protestant, aux à la nani. Tango yo, au monien, na ligne ibsoli comme mokuboy. Moi, nansemi, il y a 4 tendances à la cadre en tournaille. Peut-être que tu vas y bakate. Tendance ya makesa na bundu ya mayala. Eza tendance oyo ezalaka oya na kati wana. Tendance ya mibale bato baza na bundu ya mayala baza ba makesa te. Eza tendance ya mibale wana. Ya misatu. Tendance ni. Ya misatu eza bato oyo lukula bino bosala soutien na mwana nsemi. Eza tendance. Omoni? Ya mine eza nini eza peuple congolais o amoni ke mutu oyo
nakanisi soko to soutenir ye akoki komema biso na pouvoir. Ils doivent tenir compte de ça. Et ça ba force pour biso tozalaki nango na kata IDPS. Ba force ne soit. Mais la forme BDM déjà n'est bandeli déjà et zo tambula. Est-ce que aussi vraiment que vous avez na capacité à komema ngo na pouvoir? Oui bien. Na yebisaki bango ke na lobaki yango pe na radio Congo dieto. Sita eza nzete ebetela kake e kauka. E banga kakete. Sauf qu'au finga, finga mingi, na ba ndeko na ngai. Mais j'ai connu des choses à côté de Kisekedi. Plus que beaucoup de choses. Mais bakoka ki ko kabula ngai te, na Etienne bakoka ki pe ko faire nga reculer. Donc, comme naza pembeni na mwana nsemi ndeko na nga na zogi na kati ya ndako na ngai. Mo ya kulungula ndenge ni. Ngasi na kuti na kati. Ata balobi ke no biso to po na yoki ye na landi ye bien ke bato bayaka bakendaka mais ngana ko kende wapi ata na longwe directeur du bureau politique ya Bundema na uzala kaka pemene na mwananse po na ko tika ye le soute il est pris en otage et moi mon devoir il faut bato oyo bazolanda ba idéologie ya monansemi o balanda ka idéologie ya Lumumba o nani Kasavubu o Mutaki Mbangu bango nyoso bazala autour na ye pour que azala pe symbole na biso ya changement. Ça c'est mon objectif et je l'atteindrai. Donc atteindre yango nako banga bato te po bazoko lo bato c'est pas mon problème. Omoni toko koma Tokokoma c'est vrai tokokoma na bitumba oyo zoza ko bunda tokokoma ezali molai kasi tokokoma kaka bota sita bakongo dieto beleza ali ko bima lelo bimi mususu lobi ba pesi pouvoir na coordination lobi ba pesi pouvoir na bota sita contradiction on ezo uta wapi au juste oyebi wana ezabitoto moi je maintiens na pouvoir oyo mwanansi mapesa ginga na prison na makala albi danga mutasita vous allez rencontrer les difficultés mais na yebi ko za nkosha nkendo ko yango bango nyoso bazo sala makelele bazalaki wana sauf maître Fula zalakite moi-même j'étais gêné na ndenge azoko yebisa bango nyoso ko loba bolanda na lobaka boye na radio Congo dieto naza kwasime ba fonction politique soki na moni que place wana ezoko tambola te je prends mes responsabilités tant que directeur du bureau politique on a utu ko yibisa yo awa ke ba collectif oyo na utu ko sala ya ba avocat mutu akoki ko sala ngo ezali secrétaire national chargé de la justice na parti yango na yibisi même ba chef na ngai pona makambo ya social il faut ba o baza ba secrétaire national soki ba sala pe yango ngana pesi déjà exemple normalement ba collectif des avocats mokonzi na bango ezali secrétaire national chargé de la justice ya parti eza citate ngana salili bango kaka recrutement kaka sauf avocat nanga moka za kuna nsingi o ya gana biso procès ya Vodacom et ça a 12 ans mais le petit là azam poussé à gagner ba cabinet 5 cabinets patrouille à Vodacom mazalaki nango mais ce petit là les a gagnés na tiena kati kuna o ngana zo ko sala na zo ko recruter ba membre ya citate mais baza batu nyonso oyo bango bazo komba baza batu na bango bazaki na bango na zikwa mais pour la nini mutasita utalisa biso te pourquoi batu bandeko na yo batu coordination oyo yaki kokuta awa baza ko sepela na yo te baza ko linga yo te baza ko qualifier muta aner bazali ko loba no ba comme pourquoi baza ko sepela na yo te ko batina te na ko expliquer na no problème ya aner hein ozola nangai peut-être na ko suka wana na ko expliquer na no problème ya aner omoni ngana sana ndenge ye moko président comité sage à lobiki nga moko na lobaka ngona Congo dieto na sana histoire to lungaki awa na Belgique toke na bitumba na cadre AFDEL to komina kisasa bakoko basali na komaki conseil chargé de mission auprès du conseil spécial de matière de sécurité du chef de l'État dit ngai na yebani na Joseph Kabila Kabange ngai
po tosala na ye bazaki kosala mission oyo bazaki kokende ezalaki chef na ngai monene na Olenga général Olenga bango misato bazalaki bamapasa. Ce n'est pas que naïbani Joseph Kabila parce qu'il y a comme chef de l'État na front tant que ça koya comme nga nazalaki Gaïtan Kakuja za kolinganga mi que son âme se repose en paix naïbaye bandakala hein nga naïbani na ye na ke ko sala na ner ngai yemoko Joseph Kabila ko landango ayebi ki batuwa na sitalinga kabangote il sait ayebi po balinga kabisote. Yo, toi tu peux croire que Ngaye n'a pas un problème dans Vodacom, procès Ngaye et ça a 12 ans. Hein? Mais parce qu'il n'a pas au Congo. Tatale qui n'est pas le bac Ngaye, yo soko to pesi mbongo, oko financer Bounouria Mayal. Ngalo oh, mais ngana za na kunate, alobi te, oko pesa mbongo na baluba te, mais oko pesa yango mwana nsemi. Yango wana procès na yo, oko gagner ngo sikote. Malgré ça nous avons gagné 12 ans. Bato bazolo bakenga na kozala agent na bango ya ner bazaki bakunjwana te bango bato bazako tila mikada non bo pese bo sala bo engai d'abord ka leva yibi yango bien ke alinga kangate pengana linga kayete je l'aime pas et Kabila yibi yango donc bato bazolo bake vo voilà za mutu ane soki ngai pe na baniko lo bake intel est-ce que nazoko tonga ou bien nazoko nazoko parce que ngai pe na ko lo ba bon. Tu sais, mutu soki a sima ba fonction na oyo biso to asimango. Il faut pas y a des fois que tumbola ka biso. Po ngape na ko fungula panel moko boye, hein, ngape na ko fungula panel moko boye, makamo pe ye mobulu. Na utu ko yebisa yo makama machine yao. Ya ordina ya nani ya kosala ba carte. Na yebisi na maître fula ko kene na parquete. Parce que ngai na comité ya bamanianga nazalaka conseiller ya président comité des sages même professeur wa Madiawamba yango wana nalobaka na yo na mission moko ke mwana nti matindaki ngai nasala médiation entre Mandezolo na ye et ses recommandations à président du comité des sages bamanianga. Tango maître fula ayebisi nga ndenge wana ngambi bon kokene na parquete ko funda yete toza bandeko ngamoko na komona ye na ke komona Mandezolo me dit hein maître fula aza directeur du cabinet na ngai liste na ye zakuna tango ayaka poni na yebisaka nga makambo ya nani ya machine wana te. Vous êtes mal placé de me le dire. Lui-même est mieux placé de me le dire. Lelo na kusuka nanu kaka wana. Po soko ba lingi tokene na bango moko. Tunda okene na bango moko wana. Alors maintenant je vais maintenant savoir bato ba lobaka ke ngai na za muti aner. Faut ba pesa nga numéro matricule na bango na ngai na mbongo nazo. Quand on parle de collabo, hein? Au lobby français à Malam collabo. Mais quand tu dis à quelqu'un tu es quelqu'un de la NER, cela veut dire qu'au salaka kuna, aux ana ba fonction kuna, c'est ça que ça signifie. Mais secrétaire général Nabiso, Mandezolo alobaki na ngai na tuna ye, pourquoi ngai ya koko charger ngai na keno kolobane makambo ya machine wana. Il y a ordinateur wana parce que yemoko aza directeur du cabinet tango yaka wapone na lobaka te. Est-ce que ngana lobaka ngo soki na lobika nanu moko wana soko ba lobi to kene na bango to grimper mais to suka mabe parce que donc wana ezanango mabete na lobi yango te pona funda ye. Maintenant lobi yango pona kozwa kaka exemple. Pena kozwa pe ba exemple ebele. Mais ngana lobi pete ke parce que ye azaki directeur du cabinet na ye ou bien azaki directeur du cabinet na ye qui a pesa ba information je n'ai pas dit ça. Mais ye est-ce que si a pesa déjà démission na ye pas chef na ye. Donc makambo wana ndeko na ngai so balobi no makambo sita za kamote aner et tout ça.
yo lobana sina lobi pe yango bakolobelango lisusu te ngai Kalev wana yebi ke na linga kayete yepa linga kangate pe Joseph Kabila yebi ke ngai batu na wana basoyedi na linga ka bangote parce que bango batu ba décider ki ba bon moment na nseni pandakala ba dossier za ebele toko lobango awate to c'est la congrès matondo toza cause la congrès vraiment bana na Congo to en attendant to za nanu na bomoko na kati na biso buta sita mingi baza koloba tango tosaki émission na biso la fois passée aussi les kotalisa biso était ne mwana semi atindaki yo oya kuzwa otambusa BDM tango apesaki ko BDM yo tisilaki kotalisa yeke no BDM soki na kuzwa yango atake parti politique mais BDK ekabona na BDK mais batu oyo kokuta awa coordination tout le coordination na bateau bazo loba awa baza ko tesa biso de BDM ekoki jamais ko kabwana na BDK donc yo muto ena idée wana ozali banda complètement na yebisa yo kaka na micro na yo ndeko na ngai ya mwasi Pati Abel que avant ndima na posaki 4 conditions na kozongela ngo lisusu na yebisaki na mutamuntu o BDM ekoma parti mutu nyonso akota na kati il faut kokabola yango BDM ezala parti BDK ezala église na biso hein po bato bazo mosusu bakanisaka kenga na sambela jamais na BDM non na BDK non ezala catholique ezala proteste nan proteste église misatu na kenaka so na kuti bazo sambela BDK na kimbangisi kutu wana eza penza yango ne na samela mingi na nazali protestant na lobaki na nkaka pour que parti ekoma parti il faut ko kabola yango parti mwanantsemi andimaki alobi bon il faut faire fonctionner parti ezala parti mais il n'est pas dit que parce que BDK eza Nsimba Nzuzi eza BDM atabo botami libumu moko basi mais so bokoli mutu na mutako bala mbali na ye mais bande kono balingi te mutasita mais balinga te pour que le parti devienne parti qui est en train de rayonner ça doit fonctionner comme ça nous allons imprimer ça comme ça na lobité que BDK eza eloko mususu BDM eza eloko mususu BDK eza BDM ezali parti politique donc parti politique il faut fonctionner ndenge parti politique nyonso et fonctionnaka batu mutu nyonso amonike idée ya mwana nsemeza malamu il faut aye na kati ya parti politique wana toko ngai je suis incapable je le dis na bana ko imposer batu lukula ba o ba passer ba nani non voilà ce qu'on côté na BDM faut lungwa na protestant bongo ya ko côté na BDM non mutu tanga continuer na BDM amonike no na kuina wake no kusambila na BDK na église na biso ndenge meme président États-Unis alobaki que malheur na butu muindo ba respectaka ba mort na bangote ba respectaka pe église na bangote ba respectaka pe ba prophète na bangote ngaite mutu nazolo bango il paraît pe na Rome balingi ba changer Bible omoni donc bakoki ko imposer batute que avant mutu oyo azala responsable ya BDM azala kaka mutu ya BDK non biso nyonso toza ba croyant biso nyonso tonimaka bakoko na biso toza ba croyant mais wana ko zala critère te que batu ebele onga na yebi bazala ki pemene na nkaka wa banana bango bazaki batu bunu ya BDK est-ce que bazali lisusu onga na yebi na utanga bango ko motebe bango pe ba yebi avant si tant sonese no aya azala responsable ya bundu de mayala ba oyo babana eloko wana na nkaka na mona ka bangote mingi na mona ka bangote meme oyo banaki ko koma statut wana oyo bandaki tangu bayebisi yeke na komi directeur du bureau politique bayaki bango mibale misa tukutu na oyo muso na monaki awa na télévision azoko vilipande mutamuntu oh vraiment Makabwana vraiment merci beaucoup tout ça d'ailleurs bango bato apesa nga idée na créer
comité de réconciliation. Donc maman oyo ozoloba ke non bango bazoloba o bango bazoloba mais ngana zwaki mission na bango te. Solution pour na kubongisa makambo nyonso tout parce que oyo baloba boye au juste attaque directeur ya bureau politique quand même il faut ordre et kota ordre on est route ce ko wapi ngai sina yebisaki na président du comité des sages na yebisaki ye abenga président du comité des sages awa mutankai kwa nzambi pe babenganaki déjà ça il n'a pas dit mais babenganaki déjà basololaki mais ngana zozela ba pour parler na bango wana so parce que ngana zana problème na bato wana mususu na bato ya Belgique te. Moi je n'ai pas de problème avec eux. Eza bango na bango conflit na bango uta na manziko bakabwana pour bon wana eza makamu na bango na lion kota kuna na katite mais so ba bongisi bako sala isika moko bango nde ba bongisa ba yokana. Et moi je fais que sanctionner na ko sanctionner kaka pour bato nyonso ngana no makawana. Bango nyonso bazaki na kati ya maziko kuna basa même bazolo bakuna bazo salanga campagne belé na lingaka ba makesa te tout ça mais c'est malheureux na kati ya famille na ngai leki na ngai suka o akanga libumu mama mukolo mususu na butu na lamuki na lingaka na toilette azo samila vraiment nkaka ba yokana na grand frère et tout ça. Moi je croyais que tout nkaka parce que koko na biso akufa na tongo mwasi na tunu mwasi na yeme mais na tuno no ngana lingaka vraiment grand frère bo sala isika mko na mwana nsemi omoni mutu oyo amemaka bimfitika yankaka suka komi yango o amemaka ngona luozi sina lobango c'est l'enfant de mon grand frère ngana jina bango po nini na Bruxelles kaka wana oyo aza wana sikoti mayuma wana tango ngana botami mutazaki kotikala na ngai mama na ye na linga bangote pourquoi na linga bangote soki nga na lobaki ne boye peut-être c'était mal interprété na lobaki batu nyonso basamelaka ba pasteur na bango balotaka bango na butu bino pe il faut soko sameli ozapenza kesa olali ozana problème faut lotaka mona ntimite parce que azali inspirateur na biso nga na lotaka ye mais na samelaka na BDMT na BDKT mais na lotaka ye lelo na lotiye na utu yebisa yote avant ban apisingai sala musala wonga na pesaki na lamoki ndoto na lengi na tune mutu na metala ningi bazo bunisanga na lamoki pe ndoto esili azongi lisusute est-ce que tu yokani mais balotaka mutu oyo akufa déjà peut-être so déjà mutu akufa yende mutu kokoki kolota mais nde mwana se nde toyebi azala bomoi mais mutu na ombuta bato mingi baza mikolo ezongi balobi ete na kati na bino kaka ndenge boza na kati ya BDM eza na bato bazopanza sango kende mwana se mese akufa na ye azali na uti koloba na yo ke na sololi avana ya na sololaki na ye azali soki mwana nsemi na sololaka na ye te soki apekisaka nga te nazalaka omoni tala nakopesa kaka exemple moke omoni tango Etienne alekaki premier ministre groupe moko ya bandeko na biso baza kobeta bato soko ozaka contre Kisekedi nga babetanga te nayebisaki Félix limisanga na lobi kombo omoni donc soki mwana nsemi akufa je serai le premier à annoncer ça et je serai le premier parmi les premiers ya kolobela likamwana pe babilo ndenge bafingi ngai na partout soki nayebi ke vie azana yete oh mama pati la ben oyoka kizamba si peleki moto ponga na koyiko pelisa zamba banda awa tina kisasa kuna oyoka ki yango na Facebook balobaki so dake na Paris bakobeta ngati mwana moko ya cousin na ngai bima première dame alobi yango mais on parle de qui de tonton à Benyengai. Je fais quoi? Qu'est-ce qu'on doit faire? Est-ce que tu y a après bazo ko bossa na ke masamba wana même na kisasa mukolo oyo masamba poni na lingaka ye tango mwana nsemi abimi na boloko fuite bimi bakene ko kanga
Sita, parce que Yende Moutaza, directeur du bureau politique. Massama m'a envoyé 250 les corps sportifs. Gamoko na bangi, balabala tondi, bajido kaba, karate kaba. Oh! Ce qu'on a baigné moulemba, mais problème ni no président Moutatini biso pour la protection na yo. Donc, exact que ce que mon ancien m'a koufi bateau bazo zongela makam azali. Na lobi na yoke azali soka azala kite na ko ndimate ba finga kangai pona mutu akufa. Na linga zongi selo mutu na oyo lobi. Que balota ka mutu oyo si akufa. Yango lobit. Ngai ba arrestation nyonso mobutu azali ko sala na cadre IDPS avant na bima. Mutu aliboso na zako mona papa de ngenda. Soka ye alui na ngai mesita na kikongo ozos nkiwe ta sala baba mais oyo eza musala na yote nga na yebaki te papa moto alobi na ngai ke ozali awa soki na moni ye en tout cas 2 semaines une semaine ekoleka te après ya suka nde nazaki komona pauvre grand frère na ngai wana soki si na moni bango mibale d'abord papa de ngenda mais wana lero wana kufi nanu te yango na ndimaka ke azalaki prophète parce que yepe mutaloba na ngai bo omoni pasi mingi mena fo voyager ba pesi nzela donc okoki pe ko lota mutu oyo o azana spiritualité ya makasi o loti payer wana za problème te matondo mingi vraiment mbuta sitansoni zeno na nengo sili ko répondre na mituna na biso parce que vraiment mikolo moto ezalaki vraiment moto ezalaki na kati na BDM esengeli vraiment to boma moto wana parce que soki to bomi yango te nengo sili ko talisa biso il faut to même parti na pouvoir mais na moto o ezali kopela ba doute komi kokota vraiment na makambo o ya BDM to kokota na politique momo Moïse Katumbi a outi ko sala visite na Rwanda en tant que chef ya bureau politique ya Bundi de Mayala au Koloba boni. Moni na kadisi si na yebisa yo déjà mutumba Moïse Katumbi. Na linga kolobela koma batute mais comme yo tuni mutuna wana. Je crois que le peuple congolais baza témoin. Na onyo so baza kanisa na mituna bango, yemoko a confirmé yango. Parce que il n'a jamais organisé même une minute de silence pour na batoyo, bakufa 12 millions de morts. Mais tout le monde a quelque s'est incliné, c'est tout à fait normal, c'est humain. Mais au monde biloko mususu il faut éviter yango so baza ko soupçonner. Donc moi je pense qu'il prendra ses responsabilités demain, tango mboka ekozala libéré. Po nyonso tozo sala awa, sokoza collabo. Ngana lobaka mingi les véritables opposants ya Kabila et les véritables lobaka les résistants baza pembeni na Kabila. Parce que batu wana bangone batu bapesaka ba renseignement na bato o ba ezalaka dagisasa attention na un tel donc mokolo oyo Kabila soki akei tango akokende bato mususu o nga nazalaki résistant okomi na aéroport bakangi yo donc nga nakanisi makambo Moïse Katumbi wana vraiment limbisa ngai mais mpona ngai je n'ai jamais pensé à lui ayebi makamwazo ko sala oyo bayebi te bayebi moi je ngana lobaka na micro boye mutu azali vraiment opposant ya Joseph Kabila Kabange ce n'est pas na lobaka boye ce n'est pas parce que azande ko nanga mwana nsemi mais ezaka kaye mutu azwa jamais ba problème personnel na mwana nsemi ezaka ba personnel politique. Donc mukolo mususu tokosala no mission o nazopesi au thème qui est sita à côté de mon enseignant. Comme ça na ko expliquer yo pourquoi na lobaka ke les véritables opposants ya Joseph Kabila o abanga
ezande mwana nseme mais ba wana mususu wana baza bato oyo ba mususu bazona bango ba problème ya ou bien ya mbongo ou bien ya basi ou bien bon donc ngaki no lana makamo ya mutu oyo azwa ba problème na ye na mokonzi na ye d'ailleurs soko tali mukanda oyo mutu moka uti kokoma muyam que ye ayebi mutu wana bien spécialité na ye escroquerie ngaite yo tangi mukanda ngote na kotinela yo yango po ba utaki kotinela nga yango alobi ye ayebi mutu wana spécial il a escroquerie il paraît ça c'est lui qui dit azwa mbongo ya bato ya Laurent Désiré Kabila il n'a pas justifié ça après bango bazana problème pena jo kaba makamamba doal mutu azana ba problème ya ndenge wana ngana ke bino penda boko no tuna kamituna faut tuna mutuna important ya bato yo bakoki mais ye déjà si akemeki na Rwanda pa babokilo na ye bien matondo mingi tokozonga poto sukisa vraiment masolo na biso ya mokona lelo tokotuna muta citation meeting ya Félix Tshisekedi tomonaki yango bato batondi Félix Tshisekedi asali kaka lokola papa na ye asalaka atondisi bato na stade mais nayebi te soki Kabila parce que na meeting wana tomoni problème moko eleki te problème moko eleki te ya mabe meeting eleki bien bato ya Kabila bafélicité ye est-ce que eza te mpona accord oyo basignaka ya cadre accord wana ya Senko comité na nzela ya kokende na kosimba. C'est que je sais que Félix pour akolanda ngai alandi ya pe yango akondima aza la premier ministre te pour soka adlimi aza la premier ministre na kobenga yo mbango atana makolo na koya kuna na Hollande na loba donc je crois que na suki kaka wana pona meeting wana mutu na mutu asala constat na ye ndenga monela ki yango mais soki andimi aza la premier ministre ya Joseph Kabila Kabange na koya na Hollande na makolo pour ngai na kozala peut-être parmi bato liboso na koyebisa ye oyo tosololaka na ye na o na tolobaka na tango nazalaki encore kuna donc il sait très bien ma position même il le sait tango nazalaki pemeni na Moïse Katumbi ayebi na yebisa ye bandakala wana avana no nazala na bedeme ngabi batu wana ozoko sangana na bango bakosalire yo effectivement bon heureusement que bon akeko sala meeting ça bango memena le problème se pose batu bazoko mituna question comment ça s'est passé c'est ça le problème. Voilà, naïbi que non, batu bakola nango balobi na répondre malamu te dans le flou mais ngai problème nanga kaka andima aza la premier ministre te soki andimi akoyoka ngai d'abord avana ayoka ngai na d'abord pas maman Marthe na yebisi maman bon ngai sikawa na Félix dako répondre matondo mingi vraiment ezalaki esengo pe ezali esengo toujours pona kosolola tango nyonso na mbuta citation Zeno o azali bongo directeur ya bureau politique ya Bundu de Mayala mbuta citation ni na mokuse pe na Lumbango liloba ya suka na bandeko baza kolanda biso non ngana lobaka liloba suka te tant que je vivrai na bana koloba toujours jusqu'à ce que Kanambe toko bengana na pouvoir na continuer koloba poso na lobi loga suka eza lukula nzembo toza koyeba na luozi wena muyangalalanga nzembo wana na luozi soko bayemeli yango donc bati basereke na nani wana bazokitisa yo na kati donc yedi loba suka na biso eza kaka tango Joseph Kabila akokende ise onga zo loba ayebi ngai ayebi tango na zo loba ke il faut akende monien parce que autant kokende ozo vivre na yo ke okende okufa po batu wana o baza pemede na yewana des véritables opposés à Kabila ce n'est pas biso batu toujours dia ba frite mais batu baza na pemede voilà matondo mingi bandeko ya balandi ya www.masoluyasika.com vraiment na moni to suki a pona mokona lelo vraiment tozalaki ensemble na mbuta citation Zeno
mokona lelo on a kati na Belgique na ko rappeler le bande ko bozali kolanda biso le 19 mai 2018 tozali bongo na sitting on a kati na Belgique vraiment bande ko boya ebele pourquoi sitting wana ezali po na ko kende ko telema liboso ya résidence ya général Raus o azalaki bongo mobomi oya boma bande kona biso na kati na ba Congo o tobengi Congo central aboma ba congolais aboma batu vraiment ebele aya awa na poto aya kovanda na kimia nyonso bande kona ngai vraiment toya ebele mokolo yango toya to telemela ye vraiment to la kisayete vraiment ba congolais tozali ensemble vraiment na kobosa na pete batu ya BDK bana ya Bundu dia Congo boya ebele bino pe lisusu parce que si j'ai yango vraiment ezali ya Bundu dia Congo namoni to suki wana bande ko na ngai vraiment to monani mbala ya sima au revoir.